Na kombo na Nzambe tata mwana tata molimo mosantu nde ngonga na biso ya mibale to ebeti etalise te programme na biso ebandi na ntango oyo tokosenga nzembo ya bato nyonso na oyo abongami na ntina na banzembo ndeli ya ouverture tosengi na mama Selo Hortense afungola biso libondeli na kombo na Nzambe tata mwana tata molimo mosantu amen. Silwa Nzambi 2 Silwa Nzambi ukansila muki mwana dyame Silwa Nzambi ukansila muki mwana dyame tela hese sandu kyangunza Nzambi Tusadila salu kya Nzambi mukeleka muke enza ya mbima mwangitwa kuluka Tusadila salu kya Nzambi mukeleka Tusadila salu kya Nzambi mukeleka enza ya Nzambi mfumu wetu Yesu Kristo ngetata mwanda pelela papa dantete tufutija kama tondo mamingi munankebo tukebele fuku ya mvimba utukiesese kya mulumbu kya unu kya lumingu lumbu kya nene papa kinge wavwanda mutala beto bana mukusansina idina Nzambi amekolo kya lombele tikoze insatu zambi utakulomba mukubambula nzima papa utusila ndemvo mawonzo tuvanga mambika makuyengika kadi ntangu itwe kina beto bana bakuyenge Nzambi toto yangala mukembo tukudi papa sumuke mbangyangani kanti tantu satana zadisi biese bya mpila muvidisa bana pako papa idina tulombele utugana kakawonga wako papa kutuvila kanako mawonzo kwa beno tuyekere momo kumbaseye mwana imwanda vilela. Amen. Mwana tata molimo mosantu nde tango oyo tokofungola mukanda matata Nzambe tokotanga loyembo na bayuda to psaume de David kuna tokozwa na psaume 15 1 tina 3 et ne jette point d'opprobre sur son prochain na kombo na tata mwana tata molimo mosantu amen. Toniki na premier tour de chant.
Kimba
kopesa yango. Bosomi, Bosomi ye, ya moto moindo, kibangu asili kopesa yango. Lokumu ye, ya moto moindo, kibangu asili kopesa yango. Lokumu ye, ya moto moindo, kibangu asili kopesa yango. Ibota oyo ya baindo, eringo mila kozatambe, wete misala ya ya molimo nisakola mao mokili. Jambe ajali bolingo nisabya ye mimonana, olibota oyo aponaki epesela nguma. Libota oyo ya baindo, elinga mina kozatambe, wete misala mya ye ya molimo nisakola mao mokili. Jambe ajali bolingo nisala mya ye mimonana, olibota oyo aponaki epesela nguma. Nguya ya molimo santu ekomona na olibuza oyo, kimia ekopesaka misala mya ye mikomona na solo. Tika mabota maso masalela ye olingomba ya ye yatoma. Mabota tika mabota maso masalela ye olingomba ya ye yatoma. Mabota maso kisa masakola komona ye ezalo kumuza. Tambeta kolo molimo santu azalo kumuna liboto yo. Mabota maso kika masakola komona ye ezalo kumuza. Tambeta kolo molimo santu azalo kumuna liboto yo. Zambe pambola, pambola, pambola libota ya baindo, pambola, pambola, pambola libota yo. Zambe pambola, pambola, pambola libota ya baindo, pambola, pambola, pambola libota yo. Zambe batelo kabaindo, libota ya yo luingako. Sazala kina biso batote, kimbangu aye iko bikisa biso. Zambe pambola, pambola, pambola libota ya baindo, pambola, pambola, pambola libota yo. Zambe pambola, pambola.
kombo na Nzambe tata mwana tata molimo mosantu tokozongela lisusu mukanda wa tata Nzambe nde deuxième fois tokotanga mukanda wa Nzambe lelo ezali esika tokozwelaka mobeko mwa Nzambe les 10 commandements nde yango tozwi yango na mukanda Exode chapitre 20 verset 1 tina 17 mukanda ya kobima mokabantu komibale nzela ya liboso kino zomi na sambo. Tango nde tokomi lele kotokolela kanatena na pasi na mokili na mabota mpe na lingomba ya tata molimo mosantu. Toyebi lelo ezali le 3 juillet 2022. Kasi tso tokanisi lobi na 1706 mokolo ya lobi ya le 2 juillet mama na biso mama Kimpavita batumbaki na ntina likambo oyo tobandeli ngai na yo. Kaka le 2 juillet 1929 koko na biso Kinzembo mama Kinzembo nde atikaki mokili oyo kaka na likambo oyo mpamba atiaki na relégation po alandaki likambo oyo ngai na yo tolandi lelo likolo ezali ya kofungwama malamu tolela na tata molimo mosantu na kondima ya kosalela biso nde na ntango tokobenga bato misato oyo bakozala bainterprète na ntina na pasi eyingeli kati na mokili na yango tokobenga banganga Nzambe mama Selo Angélique aleka liboso mama Selo Marie aleka liboso pe tata Selo Yure mutakokanga libondeli na kombo na tata mwana tata molimo mosantu amen. Nzambia kenda ungwa tobondela na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo mosantu. Yawe Nzambe na biso totondi bino tokumisi bino topesi bino merci pamba te bolingo na bino ya monene kati na biso bana na bino. Nzambe na biso na ngonga oyo tokoloba nini epai na bino bino bozangi koyeba. Na biso banzambe na biso tala pasi ya boye tokoloba nini papa Simoki Mbangu kiangani tokoloba nini tokokende wapi soki bino te mawonso tugwanga tala masebe tobetela mako na ntwala ezingudize tezi pasteur balongi
benalonga kansi papa metumetu mafua matumetu mafua mafui di satana utusongele nkembo mina tulembizaidi yake mpazi na zamona mama mwilu empazi zamona mama mwilu empazi za ntia ndona Beatrice ntimba ndona Beatrice kimpa vita mpasi zinakamona yo mwana ndi kuna nima banziki limna kumakia yetu tuvila kenwe mpasi beto ba mama biese beto ka tuzolele nzo ya nzambi nkuti yake antatu tufute kuza didi langa papa kitukwiza nga yaka ko toza kolele pa na yo mutu na mutu azana likamone ya pasi molimo pe ezale malade elelo soki toye awa na tina likanisi pamba te toya kozwa guérison spirituelle nzambe na biso toloba nini papa lobi bosenga pardon ya Adam et Ève nyonso nde kopesa na biso ebanda tosenga papa changement ezali te yo yebi mpona nini nzambe na biso tosenga nini toloba nini oyo elingi yo salisa biso po ete tokozala bana yo kimia na kati ya mosuni na nzoto na biso mpe na molimo na kombo tata mwana mpe Limo Santo amen. Na kombo na nzambe tata mwana tata molimo mosantu eleko tokomi nde ezali ntango tokoyambaka bana kasi programme epesameli biso te na ntina wana tokoleka na mikaelo nde na yango tokosenga na tata selo responsable tata selo makangilu ya tambusa biso na kombo na tata mwana tata molimo mosantu amen. na bolingo na bino basato tata mwana pe nzambe molimo santo nzambe na biso papa sima kima okenga ni molimo santo to pe misale ezali te yo fongola baporte po ete tokwa kozwa po ete biso banso mikolo ezali koya totya maboko na biso na kati na sani mosolo oyo ekoliamaka mpa moto te kasi esalaka misala na yo tosengi yo tya loboko na petwa po ete mwa moke ezwami ekwa kosala mosala na yo mpe kokokamwisa moke biso mpe bato tosali mosala yango pesa biso toto makasi pamba te tozwa susu opportunité mbala nsima tozwa susu po ete makasi na nzoto po ete tokosalela susu mosala oyo tokobanda na ntango kilo suka na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.
biso bayekoye moke sima nde tokoraple mikanda nini etangamaki liboso. Na yenga lelo tobandaki na mukanda ya loyembo na bayuda topsome 15 1 na 3. Tozwaki mobeko matata nzambe na Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Sikawa tokotanga mikanda mibale. Mokanda ya liboso to ya misato tokotanga ezali na mokanda ya Thomas Yohane. Jean chapitre 4 verset 23 à 24. Jean chapitre 4 verset 23 à 24. Yetoleki na mokanda ya prophète Daniel chapitre 6 tozwi 1 tina 27. Kasi pona kowela ngonga ngai na kotanga kaka na zwi verset 10 après na kokende kozwa 16 te na 22. Kasi mutu na ndako nde tozwi chapitre 1er et chapitre 6 tozwi verset 1er tina 27. Nantina na ngonga nde ngai na kosote ba verset mosusu. Na tango yonde tokozwa mukanda ya Thomas Jean chapitre 4 verset 23 à 24. Etangeli ezali boye na kombo na tata mwana ta molimo mosantu. Mais l'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Car ce sont là des adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Tokei na mukanda ya prophète Daniel chapitre 6 tozwi 1 tina 27 ndenge tositolobeli na tena na ngonga na kozwa 10 après na kosote na kokende na 16 kino na 22. Lorsque Daniel sut que le décret était écrit, il se retira dans sa maison où les fenêtres de la chambre supérieure étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem. Et 3 fois par jour, il se mettait à genoux, il priait et il louait son Dieu comme il le faisait auparavant. Alors le roi donna l'ordre qu'on amène Daniel et qu'on le jette dans la fosse aux lions. Le roi prit la parole et dit: Ah, mon Dieu a envoyé son ange et fermé la gueule des lions qui ne m'ont fait aucun mal, parce que j'ai été trouvé innocent devant lui et devant toi. Non plus, ô roi, je n'ai rien fait de mauvais. Na kombo na tata mwana tata molimo santo. Amen. Tobondela. Na kombo misato ya bole nzambe tata nkolo Yesu tata molimo mosanto. Nzambe wa biso tata Simone Kimbango tika nkombo na yekumisama. Lelo ezali mokolo yena. Osoyo kaki na mabondeli. Yokeli likolo na se biloko nyonso 6 jours. 7e jour olobete mokolo bino pe bopema. Tata biso tobebisi mobeko na yo te toyende ko adorer yo mokolo mwa lelo e ko profiter na moma yango mpona kokanisa maloba na yo pamba te liloba na yo ezali nguya. Nzambe na biso yo kopona kaka moko kati na biso na ntina ete olobela likambo na yo. Lelo ezalaki ngai na ntina ete à travers ngai tata liloba oyo bongisi na bana na yo pamba te liloba na yo nde kopesaka biso bomoi. Oyo ya biso ya bomoto tata yo longoli. Insuffisance ya biso ya bomoto tata longola. Pamba te tokendaka koyekola l'école biblique malako na yo. Kasi molimo école moko ezalaka kaka yo. Nde tosengi molimo na yo elata biso na ntango yo. Distraction longola kati na biso. Matoi na biso ya molimo efungwama. Mitema na biso
efungwama tobombama nyonso tokoyoka ya kitoko ya mokolo mwa lelo tosalela yango mpe tomokolo wana tozwela lobiko na nkombo na tata mwana tata molimo mosantu amen. Na nkombo na nzambe tata mwana tata molimo mosantu batata mpe bamama lelo ezali le 3 juillet 2022 soki totali malamu na 1706 le 2 juillet mama na biso mama Kimpavita to dona Beatrice tokombo nyonso tokobengela ye na ntina na likambo evandisi ngai na yo Mungu na amonaki ete malamu nde toimole ye totumba ye tumba ye vivante. Likambo yango ezalaki likambo na pasi na ntango wana. Na 1929, le 2 juillet, mama Kinzembo, oyo mama mobokoli ya tata Simone Kimbangu. Mama tena bonzambe bokotala ete tango baza kotumba mama Kimpavita azalaki na mwana na mokongo. Mwana wana tata Kimbangu. Iye alobaki likambo. Likambo oyo bosali bokulukila mo busika. Toye komona mama Kinzembo, mama Louise aboti tata Kimbangu ye akei atikeli ndeko na ye mwana. Mosalo ya sisa ikona na Angola tena mboka mbaza Kongo aye kusukisa ngo na Kongo Kinshasa kobokola tata Simone Kimbangu. Tango bakangi tata na 21 mama zalaki parmi la première personne oyo mondele atindaki na relégation tata Kisolokele mama Kinzembo pe akendeki na boma toyebi nde batambusaki journée yango ezali dédiée na biso nyonso bana ekole pamba te na nsima wana toyebi vague nini eyaki ya bokangami na ntina na likambo ya tata molimo mosantu. Nde lelo mokolo mwa lelo batata mpe bamama ezali mokolo oyo tozali kokanisa yango tomoni ete totangaki mokanda ya loyembo na bayuda. Psaume totangaki ezali motuna ya ngai na yo mondimi. Pamba te batata na biso oyo tovandeli lelo bazali bankole baoyo bandimaki ete likambo na tata Kimbangu ekende liboso bazalaki bandimi lokola ngai na yo. Motuna ezalaki ete nani oyo akovanda na ema na Nzambe to na mboka na bule. Pour tuna wana ezali question mondimi nyonso esengelaki atumitunaka. Mutu nani oyo akovanda na kiti na bokonzi na Nzambe esika na kopema? Nani? Kuna David mutu akomeli biso ya mopamba te toyebi tina na mokanda oyo. Ezali loyembo baye bandeko na biso bayuda bayembaki na bobimi na bango na mboka na Egypte. Kino tango na prophète Malachi. Banzembo yo ba répertorier mo 150 seulement. Mais ce côté na linguma ya tambolimo mo centre depuis 21 banzembo boni tozana mo. Kaka mwa moke tufandia wa banda tuyaki. Toyoki banzembo elekia wa koreki ayembeli biso banzembo eza kokanisa biso mokolo malelo mpasi oyo bakoko na biso bayokaki. Boloko tata Kimbangu akendeki na ntina na ngai na yo. Jete ki bayembeli biso banzembo. Motuna na bango ya tata Kimbangu yo likambo nini apasi osalaki kwetu mokili na yo. Ya salaki na likambo na mabete ezalaki kwete nga na yo tokakobika. Nga na yo tozwa bonsomi. Dirigeant kuna ba lobby na biso ete tata balele na tata Kimbangu pesa biso kinya pamba te tozana Nzambe mosusu te friki ya yembi faki ya yembi nyonso yo ezali mpona kokumisa Nzambe pamba te bapsaume ezali
maloba oyo biso bato tosadresaka na tata nzambe toadresaka bapriere na biso na nzambe ezali mpe lolenge tokokumiselaka ye ekanisaka biso mpe ebandeli ya mokili pamba te esurtout boyei na nkolo yesu ekutami na kati wana kasi esika ngai na yo totangi lelo ezali question mondimi nyonso asepozaka naza kimbangise oui je suis baptisé objectif oyo nakomi mondimi ezali nini mpo na kokota na bokonzi mwa tata nzambe kasi motuna ezali nani wana oyo akokota na bokonzi na nzambe bagrand-parent na biso basepozaki question wana ntango tata kimbango atei bango balobi te solo nde ezali awa tika tolanda bango bamipesaki batosaki barecommandation oyo nzambe apesaki bango pamba te kaka réponse de David apesi ezali moto oyo akokanisaka mabe te moto akosalaka moninga mabe te moto oyo akotosaka mobeko mwa tata nzambe ye wana moto oyo akovanda na ye maya na nzambe na yelusalemi ya sika pamba te nkamba ya sika ese etongama spirituel ese etongama nango mingi peut-être par faiblesse ya molimo okomona ete nde yelusalemi parce que totongi musée biso nyonso mokolo wana tokota na musée wana ezali ya bonzoto mais yelusalemi spirituel yango ese etongama nde motuna ezali epai wana nani wana akomérite kokota na royaume na nzambe akosepela ntasi mokimbango elongo bakoko na biso bandimaki ete bakosepela na ye elongo tolanda ye tosalama ye atosengi biso engai na yo lelo esu tokosalelaka likambo wana tokosalaka mposa na nzambe pamba te bakoko na biso soki mpasi eyelaki bango parceke bandimaki toza na mposa ya kosepela elongo toyoki na mabondeli ya bamama soki tata kimbango ayaka te mbelenga na mutu mwendo toyebi epai nini toza te nasi naloba likambo wana alma atalinga toza kosola alobi bino bato mwendo soki tata na biso ya mandefu wana akufaka te afrike nde totikango zo tokendaka kotala bino ndenge totalaka bamakako na nini ezalaki nde projet na biso ngai ntango aza koloba bongo nakanisi tata kimbango na abi oza nzambe ya solo eske tokolandaka ye na solo mpona koyeba ete bokonzi na ye na ye ma na ye kuna na tante na ye nana akomata na yelusalemi ya sika nani wana akosepela na ye ezali moto ya kotosaka mobeko na ye moto ya kolingaka mabe te moto ya kolingaka baninga pamba te nkolo yesu batuna ye yo lobi nini na ntina na bokonzi na likolo pamba te jeune homme aye epai na ye wana tokomona ngo na Matthieu chapitre 19 nasala nini mpo ete nakota na bokonzi na nzambe réponse ya nkolo yesu ezalaki ete toza mobeko mwa nzambe oyo apesa na Mose yango wana batata mpe mama tokoleka na lombango na ntiena na mobeko pamba te mobeko mwa nzambe ezali nini les 10 commandements ya tata nzambe ekozalaka nini tokoki na biso kobandela awa historique na yango ebandaki wapi esokisi wapi yango te ezali likambo esoki tokobandelaka yango mpona nini nzambe apesaki mobeko na bana na Israël c'est parce que po interpele ngai na yo Israël bazalaki ba extraterrestre te bazalaki bato lolenge moko na ngai na yo pamba te nzambe ntango akoyaka na mokili akoponaka libota bato oyo alingeli mpo ete apesa bango atambusa bango na lolenge na ye mpo ete bato wana batambola lolenge nzambe alingi akamati mobeko na ye apesi bango Israël lokola nzambe aponaki libota na Abraham ye moko mpe alingaki ete bakende bowumbu 400 ans abakisi 30 ans ya koprépare Moïse na mission monene apesaki na ye esengaki na tata nzambe ete alakisa baisraele basala boyokani ya sika lolenge nini esengeli ete bango batambola na ye elongo kino akomema bango na mboka nelaka et c'est comme ça que nzambe abengaki baisraele apesi bango mobeko toyebi baoyo batosaki likambo wana te conséquences ezalaki nini ye nzambe wana ye lisusu kati na ngai na nkombo ya kimbango arappele biso alobi bakoko na bino balongaka te eloko ekweyisaki bango bazangaki bokonzi na nzambe ezali mobeko
lokola biso toyebna ntina korécupere bino voilà ebelo koyisaki bandeko na bino bino bosalela bongo te tata mfuma longo simoki mbaokenga na koloba ba chaque fois ete mokati mila oyo akoyi na ntongo yo okoya na midi sala attention pamba te okonaître même difficulté ke ye te me ngai na yo tolobeli na ntina na mobeko mwa nzambe mobeko na nzambe ezali liaison oyo ngai na yo alliance tosali na tata nzambe boyokani tosali na nzambe soki orespecte alliance wana te yeba ete ezali na mpasi na lingomba tomoni ete 12 précepte yango eye etika kimbangisi yango eye kobakisama nyonso wana ezali mpona kosalisa biso mingi surtout na bajeune soki motei alobeli koloba ete tolataka bajupe ya milai tokataka suki tokolisaka mandefu te tosalaka boye te tosukolaka bolumbu te tomonaka ete baza kotuka biso e biso mpe na batei ntango mosusu lokola ngai suki eboya nango motu boye lokola nakataka mokokoli namonaka ete motu soki akolisi suki nakobandaka kotelema non kitisa suki or mobeko na nzambe les 12 préceptes mpe etike kimbangisi eyende koakompagne mobeko mwa nzambe pamba te okoki na kokata suki okoki na kolata bapantalo ya milai mama ndumba okoki na kokanga kitambala 4 coin otie verni to otie meshe te me na ntango oza na liaison na nzambe to tosele 10 commandement te yeba ete bokonzi na nzambe ezali mosika na yo tobanda d'abord kotosala 10 commandement oyo nzambe apesi na biso nkolo yo sabakiseli biso alobi ete linga yawe nzambe na yo koleka olingi mpe boninga motu ntango okoya kobakisa baprecepte ya lingomba pamba te ndenge kolege na nga mama paster soki abandi komanyola likambo wana alobaki ete mpona nini mobeko ya lingomba eye mpe makasi te parce que tozali baprivilégie tozali baprince na baprincesse kimbangisi ya tata simone kimbangu soki moto amoni yo olobi te naza kimbangisi certes mais elateli na yo etamboli na yo elobeli na yo mutakotala mwana oyo tata na ye nde mokonzi aza roi ya mokili oyo mpe etala ndenge nini alati pantalo ya kotoboka yango tata yango aza na mbongo ya kosombela pantalo ya mokumba te alati jupe ya mokuse ndenge nini wana tata ne aza na mbongo ya kosombela jupe ya molai te atie manzaka milai akorige tata ne oyo azali nzambe akela ye abakisi basuki ya milai seke tata ne akela ye mabe donc aza na confiance na nzambe na ye te yango lingombe monde to lokola toza ba prince papa kimbanga lobete bino bo pesanga maboko to tambusa na bino mokili esengeli te tozala fier ya kozala ndenge nzambe na biso asale biso yango apesi biso ba précepte apesi biso éthique kimbangisi po esalisa biso pamba te différence monene ekomonana entre moto ya ye baye ya kimbangu na ba oyo ya yete mpete tokoma na esika wana tozala na liaison wana spirituel na tata molimo mosantu totosa mobeko na ye mobeko ya moke ezali te ya monene ezali te batata mpe bamama ya lobete oyo akotosa mobeko na ngai akosala mposa na ngai ye nakopambola ye na bagénération nyonso ekolanda ye nsima kasi oyo akotosa te na ye na bana na ye na bagénération 3 génération bakozala na mpasi ingai na oyo tozala choix nzambe akeli Adam na Ève na jardin d'Éden atiki bango mais akamati choix apesi bango alobi ete vous pouvez tout faire bolia bosala makambo nyonso bolingi nzete wana bosimba te choix ezalaki délibérément mama Ève azwi ake kolia mbuma wana parce que asalaki choix wana ya kolia tata mpe Adam ayekolanda likambo ya mama nalia mbuma ezalaki volonté na ye. Il pouvait dire non, puisque Azalaki 40 ans dira, Satana Bandaï Koya Koto Komekaye, Kende Kolia, Lobina Koliate, Nzamba Pixaïna. Salaboya, Lobite Tete, Nzamba Pixi. Mais mon Koloana Salaki Choya Kusala Mabe. Toyebe Tungo Yaki. Ngai na yo le lonantina na Mobeko. Tolobini. To continuer car na passion. Mokanda ya Isaïa, tu Isaïe chapitre 59.
elobete soki yawe akopesaka biyano na mabondeli na biso te parce que mabe mabunga nde eleki tosala choix lelo ya kotosa mobeko mwa nzambe po ete kolela na biso nyonso tata Simoni Kimbangu ayoka yango apesela biso yango yano soki tovandeli likambo lelo ya bankoko na biso bankolo bamona mpasi po bazalaki kwa ya malonga ya kolanda tata Simoni Kimbangu ya kotosa ye ya kosala mposa na ye yango wana totangaki na mokanda ya Thomas Jean oyo toyebi ete yazalaki moko ya bayekoli na nkolo Yesu. Jean akomi mikanda mwa mingi sango malamu ya Yohane Jean 1, 2, 3 Apocalypse ye mutu akomi mokanda wana azalaki associé na makambo mwa ebele ntango nkolo akei na bayekoli na ye na ngomba na mo des Oliviers abengi Yohane na Pierre bakena mamatina bango epai na kendeki kolela na tata na ye nkolo Yesu tango aza kokufa alobi na mama na ye alobi mwana na bino yeyo alobi mpe na Jean alobi mama na yo yeyo. Jean azalaki moko ya badisiple ya nkolo Yesu ya umelaki na mokili mingi aye kokufa na Alexandrie awa na Egypte akomaki mobange na ntina na likambo oyo koteya me eloko nini ye alobeli biso batata mpe bamama. Jean alobi ete ntango yango ekoki ntango yango nde eseye oyo basali ya solo ya tata Nzambe bakosalela ye na molimo mpe na solo. Le temps est venu où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Et voilà lolenge ya bayekoli oyo nini Nzambe aza na posa na bango. Tomitu na ngai na yo tokomisaka tata Simoni Kimbangu ndenge nini. Bankoko na biso bazalaki ba vrais adorateurs ya tata Simoni Kimbangu. Bazalaki na bobangi te pamba te kana mukana wa Nzambe lobi na biso pour alobi te oyo atondisami na molimo na Nzambe aza na bobangi te. Mondele aye kokanga tata Simoni Kimbangu le 12 septembre ake kosambisa ye ba condamné ye le 3 octobre toyebi condamnation ya tata Simoni Kimbangu tata Kisolokele batindi ye na boma mama Kinzembo batindi ye bambu tantwalani batali babeti bokangi mvuluzi likambo te biso pe ye pe azwi batu na ye baye biso ye bokanga biso mondele pe mayele wana ya bosatana ezalaki na ye akangi bango nzokande na nsima wana tata Simoni Kimbangu azalaki na likanisi na ye ya kopanza nsango na ye bato nyonso bandimelaki ye na solo batindi bango na bamboka bibai na bibai. Bon, mission spirituelle ya tata Simoni Kimbangu ezalaki nsango na ye epanzana bato wana batondisamaki na nguya na Nzambe molimo na Nzambe ezalaki kati na bango pete basako na nsango na tata Simoni Kimbangu epai nyonso bankole bazalaki banda na loa banda na lomela banda na kata kokombe bazalaki na oshwe epai nyonso bankole bazalaki ezala na Congo Brazzaville ezala na Angola sango na tata Simoni Kimbangu epanzanaki me batata na biso basalelaki en esprit et en vérité. Ngai na olelo tosaleli tata molimo mosanto ndenge nini pamba te bizaleli nyonso ya bonzoto oyo Thomas Paul alobi na biso tokotanga na mokanda ya Galates chapitre 5 verset 16 mutu na mutu akende kotanga na ndako Galates chapitre 5 verset 16 tozwi 16 kino na 22 tokoyoka kuna Thomas Paul aza koloba ete bizaleli ya nzoto mpe ya molimo ekiseni. Bizaleli ya nzoto mpe ya molimo ekiseni. Bizaleli nini mutu atamusamu na molimo akoki kozala na yango? Bizaleli nini mutu atamusamu na bonzoto azali na yango? Me yo ozali na bizaleli nini tata mpe mama? Pamba te mutu atamusami na molimo aza mutu na sengo mutu na kimia
mutu na bolingo, mutu na boyukani, mutu yaza na bobambi bwa Nzambe. Pamba te tomwa Paul azali kolobela biso na mukanda ya Romains chapitre 4 alobete tozala ba imitateur na ye. Nana yo tozaba na Tata Simon Kimbangu. Tata Simon Kimbangu azali Nzambe molimo mosantu. Esengeli tingai na tutambola na molimo. Mutu azali na molimo akozala mutu na kobanga te. Bakoko na biso lokola batambusamaki na molimo na Nzambe na solo. Bazalaki na bobangi te. Ngai na yo lelo tutamboli ndenge nini etamboli na kusezali ndenge nini batatampe ba mama bankole batikali lelo na histoire parce que bazalaki na bobangi bwa Nzambe. Psaume 111 verset 10 il obéit la crainte de Dieu et le commencement de la sagesse. Bango bazalaki na bobangi bwa Nzambe wana yango bobangi bwa Nzambe wana epesi bango mayele molimo na Nzambe evandi kati na bango basali misala. Soki totali ya boye bankole soki tolandi histoire ya bakoko na biso tobomoni ete mingi basali misala ya molimo ya kobikisa ya kosekisa ya kosalisa pamba te bazalaki na bobangi bwa Nzambe. Yango wana tatampe mama po ete tozala ba imitateur solo ya Tata Simon Kimbangu malamu totambola na molimo tolongola bizaleli nyonso ya bonzoto oyo ekokabolaka biso na Nzambe. Koyina kotonga kofinga kowelana kofundana ekobobondoki mpe makambo nyonso Nzambe akosepelaka te yango ekokabolaka biso na Nzambe. E soki totamboli solo na nzela na molimo na Nzambe tosaleli bizaleli nyonso ya Nzambe pamba te Nzambe na biso azali molimo esengeli ete biso baye tolandaka ye totambola na solo na bolimo tolongola bonzoto. Tango wana bikakatano nyonso ekoya kati na biso tokobanga te. Bakoko na biso bankole tango baza kokanga bango bazalaki na bobangi te pamba te bayebaki likambo nini onda ekosala bayebaki nani oyo balandi. Psaume 40 lobete na 5 heureux l'homme qui se confie à l'Éternel. Pamba te ya koluka solide bango bazalaki na confiance na Tata Simon Kimbangu. Mama longi ya kopesa biso nzembo oyo ya biso ya bana nkole batele biso apoyoki ete bakosengaka nzembo ya kana votukangama tina nini ya nzembo wana mama ya kopesa biso nzembo wana. Kana votukangama kangama etunayeonga ko kanga ide kanga votukangama kangama etunayeonga kanga votukangama Merci Mama Long. Bakoko na biso tango baye kokanga bango na ntina na likambo oyo lobandi na mama Kibavita. Molimo na Nzambe evandi kati na ye yasakoli na ntina na moye ya Tata Simon Kimbangu. Mundele Portugais alobete malamu mamoyo totumba ye pete to etafe likambo oyo. Et à l'opinion bango rempli du Saint-Esprit. Bino botumbi nzoto likambo te kasi Kimbangu okolanda likambo na ye msika. Ye bokuta
kutuma ete ye lokupikisa ye koya te na ntango wana mama azalaki kosekisa bantu mpe bazobikisa bato na nkombo na tata Simone Kimbangu kondima ezalaki kati na bango bazalaki na bobangi te pamba te molimo na Nzambe kati na bango na 21 bakoko na biso balutango bakangi tata Simone Kimbangu bango babangi te napesa exemple ya koko na ngai ye azalaki ne Kimbangu c'était momeli masanga ya solo naza kotambola nauti komela lotoko na ye tata Kimbangu abimeli alobi na ye Pierre na ye kopesa yo mosala yo kotonga lingoma na ngai ya tuni yo nani alobi na ye Kimbangu mwana bakongo yo Kimbangu ete neye mondela akangai atina ye na mbashikuna tika na kelele wana longa alobi ezali ngai Kimbangu mwana bakongo na koyebisa ete bandeko na yo bakoya yamba bango ntango wana bankole na bake na lomela te bake na bakata kokombe te yeloko emonanaki ntango koko na biso abaluki biso tata Kimbangu abongi molimo na Nzambe etui ye koko abandi kobikisa mondele akamati akangi alobi oyabeli liboma alobi naza liboma te Kimbangu apesi na mosala na kosekisa c'est là où ndenge esalamaki na bapotre Jean na bapotre Pierre na bapotre ya kala bayeli bango bato na mabonga bato na pasi atali Pierre ezalaki atali moto na maladi abikisi likambo wana emonanaki na bakoko na biso bazoya na bato ya mabonga bato ya maladi ye esengeli akuta misu na ye na yo ekutani na kongo na tata Simone Kimbangu abiki pourquoi parce que kondimi azalaki na bobangi kwa Nzambe wana soki totali bamama mikala basala makambo wana batata John bato nyonso balanda tata Simone Kimbangu basala likambo wana me ntina nini bakangelaki bango batata mpe bamama yango wana totangi na mokanda ya Daniel profete Daniel ye azalaki moko ya bato bazali kobanga Nzambe na bobangi boyeba Nzambe bato bamona ete mayele na Nzambe evandaki kati na ye molimo na Nzambe ezalaki kati na ye esengeli ete toluka lolenge nini tokosala ye mabe c'est comme ça que bacollègue ne va compléter baki epa mokonzi babi ete malamu osala décret bimisa loi ete motu nyonso asambi na Nzambe mosusu te bobele yo e Daniel alobaki ete te ngai nayebi Nzambe na ngai ezali Nzambe ya solo nakosambela Nzambe ekeko te to Nzambe mosusu te kaka oyo ya ngai bango basali bongo mposa na bango ezalaki te Daniel akufa e bakosanaki ete oyo azali na ye plus fort bake kofunda ye mokonzi alobi ete Daniel oui boya na ye me mokonzi lokola ayebaki ye esala ye motema pasi alobi ete botia ye kasi lokola ezali mobeko botia ye na libulu ya bakosi epai balion baza na nzala botia ye balia ye abikisa yo Daniel afandi na kati kuna balio batikali kolia ete batata mpe bamama mpona nini paske azalaki na kondima na Nzambe le lendemain mokonzi alali te mabondeli mpe kolela ayi na tongotongo abengi ye o Daniel mosali na Nzambe ye alobi mokonzi umela na yo libela ngai nazali pamba te Nzambe na ngai abateli nga nasali Nzambe mabe te yo mpe mokonzi nasali yo mabe te mokonzi nde abikisi ye abimisi ye na libulu na kosi akamati bato bafundaki ye atie bango na libulu wana na 21 bakoko na biso baye nyonso balandaki tata Kimbangu batindi bango na barelégation un peu partout bakomi barelégué epai nini balongoli yo na mboka nao batikisi yo mwasi na bana bamemi epai nini bamemi epai na mpasi mpe bazalaki na kondima na tata Simone Kimbangu bazalaki na confiance na Nzambe na bango suka tata yaki kobikisa kozongisa bango toyebi bamama mikala bazongaki batata Johnny mpe bato ndenge na ndenge bazongaki epai bakendeki na likolo kuna na boumbu baye bakufaki na nkombo na tata Kimbangu baza na esengo lelo pamba te Nzambe akobosana na bolamu na motu te belge oyo atindaki bango na boloko atindaki bango na barelégué
le 4 janvier 1959, Toyebi Mayelekaki, 3 soldats seulement, Babimaki, puis Armageddon, Bengani Bango. Indépendance et Ekoya. Pambate, Nengi Salamaki na Daniel, Yamu Salamaki na Bakoko na Biso. Bayeba Lukaki Mabe na Bayou Bazana Bobangi Banzambe, Nzambe Yaki Kobo Mabango. Mundele Akimaki Kongo wana, Nantina na Bankoko na Biso. Pambate, Bango Bamipesaki na Likamu na Nzambe. Boni ngai na yotuza Bamipesa na Likamu Tata Molimo Mosantu. Bango soki bayokaki mpasi po elongo ezali lelo bazana esengo mokolo mosusu mbuta moko azoyebisanga alobete na nkamba alobete tango batelemisaka bana nkole ezali kaka bino te bato baza na banzoto oyo na baoyo bakei batelemaka donc tozalaka na esengo pamba te mpasi na bango ebongwana esengo lelo na ntina na ngai na yo yango batata mpe mama na mokanda ya psomu totangaki kuna David aza kotuna ete nani wana aza na posa ya komona bokonzi na Nzambe yo lelo soko tosi mobeko Nzambe yebete esengo ezali na yo mai nyonso kosenga na ye okozwa les 12 préceptes ya lingombe ezali po esalisa biso il a marqué différence wana entre baye tata kimbango na baye bayebi ete yango kuna Jean alobi na biso na ntina na molimo alobi ete bino esengeli te bosambela Nzambe na solo na molimo bolongola bonzoto Tata Simon Kimbangu kianga na lobete molimo ezale belé bonzoto ezala moke. Tokabona na posa na nzoto pambate yango ebebisi mokili. Tola tan solo posa na molimo tango na tokobenga bana na Nzambe ya solo. Ndenge abikisaki Daniel na libolo na nkosi yango wana pe abikisaki bankoko na biso bakendeki relege azongisi bango bayeba lukaki pasi na bango ya benga na bango na mboka wana. Ngai na yoso tumipesi lelo na Tata Molimo Mosantu toyeba ete ezala mpasi ezala esengo ye akobikisa biso tikete mayeto yoki esalisa biso bana ntango okino mokolo ezangi ndelo na kombo na Tata mwana Tata Molimo Mosantu amen totelema tobondela. Prions le Seigneur. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre paix de ces jours. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Tata eba mama unza kaluzero inde wa eba tata eba mama unza kaluzero batata eba mama unza kaluzero bidia pasi aluwe Ngunza
ya oyo aza na suite ya programme aleka liboso na nkombo na tata mwana tata molimo mosantu. Amen. Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Liège oye! Oye! Liège oye! Oye! Liège oye! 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 Union, amour, fraternité, petit pays, très costaud, paroisse, pilote. Nkamba oye! Oye! Nkamba oye! Oye! Nkamba oye! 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 Yerusalemi, Diapa, Likundanga, Tata Nzambi, Fumu Yesu, Ye Tata Mwanda Belela. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwana Velela, Wazola, Walebizola, Kaka ye kaka, Yandi kaka, Yandi kaka, Yandi kaka. Il faut tous avoir un esengo. Tant que nous allons combler la combat Nzambe na biso. Yesika azali Nzambe azali omniprésent. Mais ce que papa c'est moi qui bango yanga okangi maboko. Papa c'est ebongo Nzambe nini yozo kumisa. Nzambe nini oyo ko sanzola ye aho. Il faut tous avoir sûr na ye. Lele yozo ganga alobi tango yo yokeli esoni ye pa yokeli esoni. Mais tango yo pe osepelisi ye. Dem tuna ba malade ozalaki na ngona manini akoti alobi mwana ngaza na esengo aye kokumisa nga juro na pesa kama pambo ni. Tozalaka sûr, tozalaka fier, tosepelisaka. Toyebaka bo mususu soki ayoki kaka Yesu ayebi ata Yesu na ete tala ndenge kumisa Yesu betela Yesu maboko. Mais yo zana Nzambe oza komona oyebi aza kofanda na ye. Mais papa Simon Kimbangu Kiangani oyo okangi maboko. Papa Simon aye Nzambe na tamba na peye pe akoyokela yo soni. Olobi papa Simon Kimbangu naza na pasi abalusi elongi. Pamba te okumisaki ete tozala biso tozali bakimbangisi bato ya moto ya esengo. Iya solo yango wana pe tala journée oyo biso tokomi na esengo ya moto toyoki matei bapesi biso. Mpona nini bango bamonelaki pasi na kati na lingombo oyo. Lero wana soki ezalaki neti lelo ndenge bato balobaka na ntango nkolo Yesu soki nazalaki nde nasepeli nde nasali onga mutu nalingaki kobundela ye. Me bango babundelaki tata molimo santo bakangi bango tokokufa tosinye lelo soki bakoti kaka mingi tokowangana. Ezalaki ngai te ezalaki bakoko omoni baye bango bapesi biso force yango ye de génération. Soki tozokenda de génération en génération ntine eyali Nzambe yango bapesi biso matei lelo alobi nani akofanda na ema na ye oyo akotambolaka na solo na lokuta te balobeli biso oyo na vérité lere nyonso na kati na mo. Mais soki ozali
na ntango wana na lokuta na kosalela nzambe okomi koluka toyoki banzembo na biso ndenge epesi tomoni mpe ndenge papa paster alimboleli biso yango mpona komona ete mpo tosepela mpe na ye ma na ye tobombaka mibeko na ye lelo batangeli biso mibeko nyonso balongoli te batangi nyonso mpo ete mibeko oyo soki olongi yango okwa ezali accompagnement na baprecept na baetike bokeseni na biso na baeglize mosusu mpo bayebake oyo azali kimbangiste oyo azali kimbangiste te bakoyeba biso kaka komona mosusu kaka na elateli na ye kaka alobi oyo make azali jeune oyo azosala ndenge nini azali abie oyo nazalaki mbangisi abi yango toyebi bino bolatelaka boye toyebi bino batata bazalaka na mandefu te mais oyo bakuti oyo tata mbangisi na mandefu opesi déjà doute abi papa kimbangisi mandefu te ndenge nini oyo aza na mandefu nakokata yango kaka samedi nakokata okomi kopesa baraison nga kaka likambo wana nabosanaka te na mwana moko namemaka ye oyo azali mwana aza na kati na liege devant papa eloko kaka etikaki papa elekosabi na mandefu papa na okata yango epesaki nga soni orke nga nazalaki kolobela ye liboso mandefu eza nango eloko te tokoma kaka devant papa likambo liboso asali ye remarke ya mandefu nzambe azali kosala yo yango nakokata mpasi koloba nini eza fier nasali zero faute nasali soki nini me nzambe mpo aloba mpe likambo yango ke nzela ya likolo ekangamaka na tata oyo azalaki tata ya liboso na Brazzaville mandefu aza kotika azalaki na papa fumalongo me papa mpona nini balobelaki ete azalaki kotika mandefu me balobaki papa ya koloba devant bato nyonso nzela na ekangamaka mpona mandefu ezali pasi me ntango tokolobaka bambuta balobaka kaka alobaka mingi ezali nde mpona koluka ete ngai na yo tobika mpo bakondane mpe nga te ke obandaki koloba te oyokaka omonaka koloba te yango wana bateye biso awa mibeko baprecepte baetike tobunda na yango mpo ete nzambe akoka kosepelisa biso soki kuna na jean bayaki koloba soki koloba ete kosalela nzambe na molimo mpe na solo kosalela nzambe na molimo mpe na solo biso toza na ngambo toza na mokumba monene na mapeka na biso parceke tozali bana ya papa Simon Mbango yango bakoko bamemaki yango balongaki ndenge moko mpe oyo balobi Jean alobi Daniel aye kokokisa yango lisusu na kolakisa nzambe ye azalaki na nzambe mosusu te asembelaki nzambe ya solo tala balingi kokondane ye parce que bakondana eza kutu na balingi te bakondanaki deja ye me nzambe na ye ya solo abikisi ye mokonzi ayebaki ete asambelaka nzambe ya solo esalaki ye pasi me mpona nini mpona mobeko mosusu oyo bato ya mokili batiaka bake kobwaka ye na libulu ya bakoti me alongaki na nini na ntina na mabondeli biso mpe tokolonga na ntina na mabondeli yango wana ke baza koloba na biso basoire totika yango te yango mabondeli wana na soire vacances mpe ebandi bana boya soire bana boya koteya biso mpe mikolo parceke bana mike babetaka mbunda mikolo mpe babini yango ete biso oyo bapesi biso lelo tozala lokola Daniel mpo ete tolonga tozala lokola bakoko na biso balongaki yango esengo yango na biso lelo soki tokomi wana na sisi boye na komba tata mwana mpe molimo santo amen ntango oyo tokei na basalitation ya solo bapesanaki mbote na delegation eyaki lelo mpe tozali na mama général na kati ya ba MSSK na niveau général mama conseillère mama Sabi tokosenga na yo mama Sabi lokola okompanyaki molongani me ozali surveillante munene mokonzi munene tika otelema mpo ete bandeko na yo bakopesa yo mbote
mbote esengo na kombo misato ya bolo nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo. Bana nkole oye! Oye! Journée na biso tosepela oyo ete baoyo bakundelaki biso etumba yango biso tozali kosepela lelo na ntango oyo nde tokosenga na bana ya nkole na batekolo ya nkole bakobotelema mpo ete topesa bango. Bandeko na biso mbote mbote esengo na kombo misato ya bolo nkombo ya tata ya mwana pe ya molimo. Soki tokomi wana mpo na ngai nasukisi me toyebi ke bana nkole lelo bango nyonso bo bazalaki na retard bamona mama Valentine na nsima ya fete. Tikete totonda maloba mama apesi biso na poko lelo na kombo tata mwana pe tata molimo santo na kombo tata na mwana pe tata molimo santo.